peuple de Dieu, shalom, shalom, libota na nzambe, bisika nyonso, oyo bozolanda biso, na kati ya émission na biso, bo mesani kolanda, otolobi, ezali Jean chapitre 8, verset 32, et païwa pezoloba, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. C'est-à-dire, toza na souci, na nzela ya nguya molimo monsantu, ya ko permettre libota na nzambe, baye ba vérité. Alors, la vérité, c'est Jésus-Christ, et Jésus-Christ, c'est la parole. Yango tokobanda koya de temps à autre nde tozoloba nanguya molimo monsantu poto banda ko éclairer libota na nzambe par rapport à ce qui concerne la parole du Seigneur. Alors tozana kata sujet na biso tozolobela ndenge tozoloba thème ya émission na biso ezali Jean 8:32 mais sujet tozolobela eza les problématiques dans l'église des réveils d'aujourd'hui. Alors ba problème oyo ezali koleka na kata église des réveils ya lelo. Oyo ezali troisième partie. Alors, par l'aide du Saint-Esprit, tobando ke nango malem esika molimo santu akoloba totiki to changer. Mais sikoyo toza na troisième partie o tozolobela les problématiques dans les églises de réveil d'aujourd'hui. Alors ba makambo eze belé o ezoleka la kati église de réveil entre autres verset clé o tozako tambola nango bandeli eza na Jérémie chapitre 9 23 verset 13 tozokita malembe totangaki 13 totangi 14 tozokende siko na 15 esika nini oyo nzambe azo regretter na makambu oyo akutaki na kati ya Samarie et puis nzambe azana somo ya kwa komona makambu oyo ezoleka na kati ya Jérusalem. Tobaki Jérusalem ezali mboka ya nzambe, une ville mise à part, peuple oyo baza mise à part na kati ya mabongisi na nzambe. Ndenge tolobaki ecclesia ezana moya ba ebele babenyango église plutôt ezana moya ba ebele babenyango ecclesia, c'est-à-dire ordre libanda ya, c'est-à-dire libanda ya système ya mokili, libanda lolenge ya makamba mokili ndenge ezali nde ebengami église. Alors Jérusalem ezalaki pe considéré to eza considéré ndenge aloko l'église ya nzambe. Alors nzambe azokamwa komona makambo ezoleka na Jérusalem. Alobi makambo na moni na Samarie na makambo na moni na Jérusalem. Est-ce que ekokani kaka te na Sodome na Gomorrhe? C'est-à-dire nzambe azolinga koloba ndenge na bomaka Sodome na bomaka na Gomorrhe, est-ce que ekoki pe ko permettre te na Jérusalem na Samarie ekufa pe ka nde Sodome na Gomorrhe ekufaka po makambo na bomelaka Sodome na bomelaka Gomorrhe yango pe na okuti yango na Samarie yango pe na okuti yango na kata Jérusalem. C'est-à-dire il y a des choses oyo ezoleka na kata église na biso ya lelo bandeko na ngai tolongola fanatisme et loko ezoboma biso fanatisme. Bible eza claire, Jésus-Christ alobi vers le temps de la fin bokoyeba basali ya mabe à partir ya misala, bokoyeba ona misala. Alors lelo komona misala bandimi balingi na bango kipango te ato eze pasteur no zaka PD dadi na biso tika ba je ngana bela kingo asimbanga kabwe na bika yo ebisa dadi na biso PD sia vanda na balolenge na mongana kotika ete ata za PD na kolande kaka mama papa frère oyebi eloko esali akoma PD, oyebi eloko nini oyo bayokai na monde ya ténèbre par rapport à pédérasme oyo akoti, mais yo ndo oza bénéfice na ye soki ozoyeba te. Yo ndo ozosala asomba bajip, yo ndo ozosala tonga baimmeuble parce que akei asigné contrat na diable akomi PD. Alors diable abi na koboma tata no te mama no te opesanga bana na ote naza na posa makile etanga te yo lokolo opesi nzoto na yo na opeso biloko na opeso bomengo mais église na yo ekoma dojo na ngai c'est-à-dire batutu bazoya wana beta bango biloko nyonso lokuta bazala dévier na suka nango ngana ko récupérer bango bakokenda life bango bakokasa kwa eza magie. Pasteur akoti science akoti magie akoti na bondoki basukoli pasteur homme de Dieu basukoli homme de Dieu balatisi bikila homme de Dieu basimbisi ye babiloko banzoloko bamabanga bapesi yo kanisi mutu wana eza pamba te azwi biloko siko yo mundimi oya fanatique olinga kotala misala te okomi eloko ne koliela yo ndo komi bénéfice na ye ezoleka na église na biso ya lelo yango tolobaki force ya église esili ba campagne ba convention minene esa mesute surtout génération na biso eloko ezosala mate. Pourquoi? Parce
parce que eza génération oyo nabenga o sacrifier na ebité mais eza génération moko tozo comprendre te c'est-à-dire oyoka bato baza na connaissance bazotia eloba na nzambe mais incapable ya koréunir bato ata na martyre ata na 20 mai ata na triomphal ata ndenge ezalaka na bapapa na biso akala basoni kafuta ndenge ezalaki na baprophète de la nation Denis Lesi malgré akomane homme de pétage abunga nzela ayebi so esika ozala te esika okei te abunga alors bakomi ne mutu pétage mais baza bato oyo baimpacta mboka oyo na kati ya mosala nzambe na baconvention minene ozwi bapapa na biso bajean oscar kibila kiziamina c'est-à-dire basala bamakambo ya minene na mboka oyo wana moto akoboya yango aza te akoboya aza te donc baza ebele baeglise ya minene ezali baelda na participa na nini na bamo basala na triomphal elda donc tala bato c'est-à-dire okomona lelo biloko wana ezalaka te force wana ekenda wapi ekenda na babétise baprophète baapôtre banini donc bakotisi magie bakotisi kindoki bakotisi kindumba bakotisi pédérasme bakotisi lesbiani bakotisi biloko ya mabe na kati église yango moyen onction ya nzambe le saint esprit qui est le paraclétos aya asala mosala ndenge azala kosala kala eza suite homme de Dieu nous tendons vers la fin du monde tozokende na suka alors kokangama na biloko kokangami nango wana te pasteur apôtre prophète évangéliste docteur ozolanda bisengo mokili ozolanda bapositionnement ya mokili ozolanda mpo okoma camarade ya président de la république ozolanda yo pasteur bayeba oke ozalaka camarade ya ministre ozalaka pire mutu tel yo ndo oyebani na bagénéraux oyebani na bakolono nde tolobaka bakapitaux oyebani na bamajoro ok yebana na bango kangama na bango mais oyebaka mokonzi ya pema azali ntango akozwa pema na yo majoro kolono kapitaux baozala pembeni na yo te okozala yo moko liboso ya nzambe mpo na kose justifie makambo nzambe apesako na mokili osalaka te mpo na nini kisi salela magie sala biloko simbi wana ozolinga otika te kontine na yango zwa baami ya bato ya tata nzambe atika lola aye na se apesi nzoto ne lokola libonza babeti ye babaki na ekulusu andimi kokufa mpo na bapate wana yo ozwi bapate ne na magie na kisi na kindoki na yo tozwa mpo na lokoso ya mbongo lokoso ya mituka lokoso ya bavoyage ya poto okangi bapate ya bato oyo bamonela pasi oyo bakufelela yoke lobungisa baokenda bona lifelo papa kotaka na basianse okiti mama olongwana paster simba mbongo okovoyage eza na bato baza na mbongo na mboka oyo paster te makota ne baloge akota ne basecte akota basianse okili alors azwa na ye mpe mbongo avivaka ne normal yo olingi obatama na nsima bible babanda basima nango te eyebimisa o oyo eza vérité alors so oza moto alukuta koya kobatama na nsima vérité te vérité ezalaka pembe ato batami ndenge nini bato baomona yo alors ozomona église ya nzambe ekoti na baproblème église ebungi et puis bato bazobungisa église baapôtre baprophète bapasteur baévangéliste badocteur bango 5 ministère wana ebungisi église enseignement na kati ya baéglise ezaka esu te ekomaka receve naomona obala reçoit yamba voyage a poto yango mpe natunaka naolemba te bino baprophète bapasteur baapôtre bino à part poto voyage ya kisangani bomonaka te voyage ya mbandaka bomonaka te bandundu bomonaka te voyage ya bakongo nzambe azolakisa oke bakongo oki osala bilanga manyoko kuna bato mpe baye koto na kinshasa bale yo monaka te yo monaka baturki flatter continue nzambe oyo oapesa opema olala kolamukaka nango na ntongo nzambe wana orécupere pema na mokolo moko totanga nanu verset na biso Jérémie chapitre 23 verset 15 balobi nini Jérémie chapitre 23 verset 15 natangi na kombo na Yesu amen. Voici donc ce que déclare le Seigneur de l'univers. Alobi boyoka yo prophète apôtre pasteur évangéliste docteur
yoka oyo nzambe alola oyo akela mokili mobimba oyo azodeklare oyoka ngai mutu nazoloba te ata ngai mpe naza na kati ya verse oyo ta mosu ozoloba azomimona ye nde nani nazomimona eloko te tata ntango naoteya boye nazoteya te mpo nalobake na mosantu naoteya boye te mpo nalobake na koka naza nde na kati ya appel na ngai nzambe abenga ngai ya korestore bavaleur spirituelle eza inverse c'est-à-dire ya kodepeple ka ya diable mpo na kopeple ka ya nzambe naza na kati ya mosala na ngai naa na shwa te ya kotika oyo nzambe abenga ngai apesa ngai lokola mission abi ainsi dit voici ce que déclare le Seigneur de l'univers. Seigneur de l'univers a déclaré nini au sujet des prophètes abi au sujet des prophètes baprophète ya wapi ya Jérusalem ya kati église bapaster ya kati église baévangéliste ya kati église badocteur ya église boyoka oyo nzambe azoloba lokola bolingi kotika mabe te bolingi kodevie peuple ya nzambe bolingi kolibere peuple ya nzambe te na nzambe ya solo yoka eloko nzambe azoloba je vais les nourrir d'amertume nakolesa bango biloko ya bololo biloko papa bakolesa biloko ya bololo nga mona nde navandi awa eloko nao ya bololo nakokaka te ata na ndako so balambika biloko batie solo nakokaka kolia te bololo ya solo nakokaka te wana solo mutu aloni mutu nde aloni ebimi me bololo nango nga nakokaka te makasu nakokaka kolia bololo ya makasu te to biloko ya bololo nazalaka na difficulté ya kolia yango sikoyo wana bato nde baloni nde nakoka kolia te sikoyo nzambe aleso eloko ya bololo nde komela homme de dieu nzambe alobi akomelisa oyo eloko ya bololo akolesa oyo biloko ya bololo lokola ye ozosaka na ye ya kobebisaka eglize na ye ya kobebisaka bandimi bazoya ya kosukolaka bamama ya bato mpo nini osukolaka bapapa te ka bamama bapapa nde baa na bosoto moke bamama bosoto ebele milimo oyo ezalaka na kati ya eglize na yo wana emonana oka bamama emonaka bapapa te olongolaka bamama bato bilamba osukolaka bamama bato opakolaka bamama bato bamafuta bana mike basere bazwya kosambela yo opakolaka bamafuta continue bakolesa o biloko ya bololo eza ngai te voici ce qu'a déclaré le Seigneur de l'univers abi akolesa o biloko ya bololo na bamai na obo koma kotekateka omai ya kimanki kaka papa ata ntango tozalaki bana mike ata toyebi mpe monoko yango te kimanki kaka de eza kombo na ebangisaka yo moko ozoka te kimanki kaka eza deya kobangisa ozomona bakatiere ya kala ata tozalaki komona atsombolaka loboko boka coup de tête beti yo biloko ya kimanki kaka ta biloko ya mbala suka papa okotisi biloko wana kati eglise ndenge nini okoti yango ndenge nini namemi bato mo na mutuka lelo bazwa esanga bi papa ndeko na bango awuti poto ayaki awa atindi mba basombele mai wana 30 milangi mulangi moko 3000 ve wa commerçant oyeba oluka lare jésus christ nde osaka ne boye verset nini na kati ya bible bazoloba mpo moto abika na délivrance il faut amela 30 milangi ya mai akimaki kaka okolia biloko ya bololo continue okolia biloko ya bololo okoma na baservice na kati ya église na yo o service boye makila jésus ye moko asa sombi bapakage ya bafiesta ya rouge papa yo mo ozomona teke eza biloko bachinois bato basali ongi okomisa yango celeste koma asombi bapake ya rouge ye moko ta moso omona ye te maa paster asombi bapake ya bika alobi service ezali ji libanda baoteka yango 500 me maa paster atie 1000 paster atie yango 1000 ta moso azoba somba yango na modele molimo ndenge ezotuta yo yo sombi yango epa chinois na 500 ngai nde ozolinga osombisa nde molimo etuta ngai muyibi tout ça nini commerçant aye na kati évangile na baide na ye ya bacommerce so nakotisi eloko oyo epesanga bénéfice ya boye na mosala nzambe na likabo ya ofele tata apesi yo yo komosela bakaliki ndenge ozwa bénéfice na mosala nzambe okolia biloko ya bololo nzambe moto azoloba aolesa biloko ya bololo continue kotika te sakana na église ya tata sakana na bana ya tata oyo bapesi yo balandi yo te balandi mituka na yo te balandi pembe na yo to mandefu to suki ndenge otiki lokwa yanga boye te balandi sante na yo te balandi baveste ya croise na bacravate oyo otyaka wana te balandi soi-disant
que Jésus-Christ azalaka kati na yo. Alors pesa bango Jésus, soko mono za na Jésus te. Libéré bana ya bato bakende koluka esika Jésus asolo azali. Comment okanga bango okota na magie, comment okanga bango oza na kata biloko lukuta, comment okanga bango otekela bo ba mungwa, otekela bo ba huile d'olive. Papa, bato baosala banzela bandundu kuna baosomba basaki ya makala. Kendo somba basaki ya makala yaka koteka. Nayebi nazali na kamaye na nga moko azalaki pasteur kotaki tambo. Bu église eza kofuta te. Bundi na église amoni esimba te. Azwa ye moko décision atiki. Akoma ne konika pondu. Banda koma konika pondu ndako elia. Bana bakendaka classe. Omonte ke o nzamba bengele ezaki nde konika pondu. Vraiment. Yo peso omoni ke o ye commerce. Kende lo lingo teka ba huile d'olive trop na kata église. Alors zwaka mbongo kende na nzela so ya ba Kongo so ikota lufu. Osombi ba bido huile. Oyaka otekela tabata ba 5 litres 5 litres. Oteka. Oloba ndo sa milanga mikia huile d'olive wana na ba prix imaginaire. Tiaka mbamo huile d'olive na kata ba bidon ya ba 5 litres. Okomi no koteka ba bidon huile. Batu ba kosomba papa eza kopa bien. Tika kosaka na kata église ya Nzambe. Ba kolesa yo biloko ya bololo. A part biloko ya bololo Nzamba zolo besuni. Des forces à boire. Abi na ko forcer bango. Bako forcer bango na nini? De l'eau empoisonnée. Na ko forcer bango bako mela mai ya poison. Okomela. Wana nde na oloba babi sans effet. Sans effet. Yo pede. Sans effet. Sans effet na bazemi abana batozo longola na sans effet. Sans effet. Yo bala mobimaka na mama mokambi. Mama mokambi apa za na mbaine na ndako. Mobala samba na église mususu. Mais mama mokambi ya wana. Papa ne mobali ne atika mwasi asambela kuranki akenda ke église. Nzoka nde yo tika po yo mwasi bimana mama mokambi. Alors makamtolo ba yo zo ba sans effet. Mama mokambi am to komeliso ma ya poison. Vraiment. Okomela ngo ke pa mama mokambi. Okosala ya aventure moko bwa ko kamuteme suki. Ndazo ya cheli. Parce que aza conscient oza mobali ya bato. Chelo eloko. Omeli boye ma ya poison. Zambe mutazoloba. Abi na ko forcer bango bakomela ma ya poison. C'est-à-dire que vous avez un effort na yote. O comprendre pende koti na kata libumu na yote. Ma ya poison o melango. Sakana na Jésus-Christ de Nazareth. Oya lokoti yo. Afasone yo. Oyeba na kate. Frère, tale siko lalati. Tale siko uta. Tale sika la famille obimelela. Soki Jésus-Christ était mbele ba yebi yo. Mbele batu bavandi na église na mbele bavandi. Soki Jésus-Christ de Nazareth ite. Mbele veste oyo lataka ozolata. Soki Jésus-Christ de Nazareth ite. Moi mutuko zana ngwana mbelo zanango. Alors comment Jésus-Christ de Nazareth kombo na ya pamba. Olaksi batu munene na mulai na mukuse na ete. Na lolenge na ya kitoko azana ngoto mabe azana ngote. Kombo na eka ya pamba. Échanger vie na omoko. Alors osaka na Jésus wana. Lelongo wanga na ye. Lelongo pese mu kongo kolobaki azanzambe te. Mais soko lobi Jésus azanzambe te. Zongisa biloko nyoso Jésus apesa yo. Vraiment. Kabango na ba orphelinat. Kabango na batu. Yela tanga die donné na ndimi Jésus. Et puis tina okene na okufa Jésus kandi na ndima yende nzambe. Vraiment. Na na nzambe musu na ndima te. Na na cérémonie mo te na luka basala ngai. Pona koloba ke awa nde nzambe ya solo. Jésus-Christ de Nazareth c'est lui le paraclet. C'est lui mon vrai Seigneur. Na otika te yende na kolanda. Soki na sale erreur ya kolanda nzambe. Nde Jésus-Christ. Na ndimi na sale erreur wana. Soki li felo ezalaka. Tokokota yango po biso batolandi Jésus-Christ lokola nzambe na biso tokeli felo. Tondimi tokende li felo. Jésus-Christ otika te. Parce que bisika tozalaka banzambe wana balaka kotala biso te. Bayaka kolokota biso te. Kaka Yesu anda lokoti biso. Kaka Yesu anda façonner biso. Kaka Yesu anda pesinga mo esika kolala. Kaka Yesu anda salinga na bali na lati mwa lopete. Kaka Yesu anda pesinga bana. Kaka Yesu anda lelo na kolala nzala melobi alesinga. Alors lelo na loba Yesu te. Okomela mai ya boisson. Tokotala soki bisika wana ozolanda. To ba bisiko kota. Soki kuna ba osanzi swango. Nde ozomona bango mo basali babi. O likambo to monika nzambe ye. Bon nzambe ye moko bino bo miloki boza ba nzambe. E comme si nzambe ye moko. Seke nzamba azali. Vraiment. Nzambe wana azali. Et puis nzamba ngo azokanisa aza oyo azokanisa te. Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui le vrai Dieu. Vraiment. Papa, toke alobi suni.
Les prophètes de Jérusalem. Baprophète à Jérusalem. Baapôtre à RDC. Baprophète à RDC. Baévangéliste à RDC. Badocteur à RDC. Bakatisa nanu na 5 ministères. Bakomana ba archibishop. Archevêque. Archipape. Dadi. Alinga babenge pasteur te. Akoma dadi. Papa, mokolo kutana kana Jésus Christ Nazareth. Abenga kona komba dadi. Na kati ya Bible na Ephésiens chapitre 4 verset 11 à 12. Oyoka kuna ta botanga 5 ministères batangi ministère à dadi. Alinga alsu babenge pasteur te. Alinga babenge apôtre te. Bakobengo pasteur, bakobengo apôtre. Wa dadi te. Kombo dadi wana ndezo sa sono ba bêtise ebele. Kombo dadi wana nde bozoka soni te akolongola bilamba na bino liboso bana na bino. Babengo pasteur. Oyoka nde kele nango ndenge salaka. Etango olingolongolo sa mwana bato elamba zo ba pa pasteur. Pa pasteur. Comme on est pesaka. Ta babenge dadi amana ma fille. Ta fille aza fille à Jésus, aza yote. Vraiment. Ba prophète, ba apôtre na ba évangéliste. Na ba docteur, na ba dadi, na ba archibishop, archipape, archevêque, ba big bishop. Ba musuba komiti ko bimisela bato na ba méga na kata téléphone. Webi mboko RDC mboka kitoko frère, muto ayemba nzembo mboko elengi. Ana raison. Ta mboko ya kitoko. Pona ba pays mususu. Ba réseaux sociaux nyoso ba communication, ba réseaux communication. Nous to kangisa o. To kangisa yo. O misela ba méga na kata ba téléphone. A misela ba crédit na kata téléphone. Yo sala na réseaux sociaux ni. Angel sanga céleste. Angelo ba céleste. Vraiment. Yo continue na libota ya Nzambe. Sakana na peuple na ye. Mais oyebaka Jésus Christ Nazareth akoya. Akotelema avaya kozwa bayenge bene bamata. Akotelema. Akobotolo bampate wana. Akobotolo bandimi ovandi na bango. Akobotolo bana na ye. Akopesa ba pasteur malamu. O ba okamba bango po ba mema bango na paradis. Vraiment. Toke. Sont en effet une source polluée. Alobi omoni ba prophète wana. Ba komi lokola ba source polluée. Ba komi lokola ba source ebeba ya kopola. Vraiment. Ndozo mona ba pasteur ebele. Ba komi ba source polluée. Ebeba. Oyebi sozo leka na kasavubu. Nde toza ko leka na kasavubu asayo so komi kotama apoto zo leka wana. To banda ko koleka wana te. Po solo ezaki obima wana na biso so ekoteli bino kata mutu ke kangami. Tibo koma na pire solo ane ebima te. Mais siko c'est bon. En tout cas, siko c'est bon. Oko le kapé wana, en tout cas, soleze soute, bazo zipa place wana très kitoko. En tout cas, félicitations à bakonzi, na musala bosali koto wana, vraiment félicitations. Solo bande ko bimapune ya kopola. Nde nzamba zolo babi basali mususu. Ba comme lokola ba source polluée. Tala na source eza esiko yo ebandisisaka mai. Po ekende comme ebale kota tina banda kutie kote la sonde to comme na komela la banda ko boy. Yé déjà za source wana ya kopola. Imaginez siko prophète, pasteur, évangéliste, apôtre, docteur. Aza source ya kopola. Sori ya batu bazo melezani. Sori ya batu bazo melezani. Alors, si les gens ont fait ça, on va le dire. Qui contamine tous les pays. Balobi, bazo contaminer ba pays. Avenite, quartier, commune pété. Bazo contaminer ba pays. Source, eza ya kopola. Alors, lokola baza ya kopola. Source nyonso tango ebimisaka mai. Etambolaka. Ndenge tamboli wana ekotaka na ekeyi. Eki okoma ba rivière, eki okota ba bibale, ekoti ba fleuve, eki na ba océan. Nde ozomona régie des eaux tie ale biso pe tozo ba mai na ndako. C'est-à-dire baza ba marque ba prophète o baza lokola bongo. Même okete ozolande na télévision. Azaka azo contaminer. Ndekola ngai, mama, papa, frère, Olanda pasteur te Olanda Jésus. Même ozana ndako ozota la TV. Au monique pasteur oyo azaka muta suspect zappé même okuta zo bimisa Jésus Christ Seigneur babi kolanda wana te source na eza ya kopola source eza ya kopola tam so zo mone pembe propre
par rapport à mateya ndenge azoteya yebaka régide ezopasaka mosala po mai oyo tomelaka soki babeyela biso kaka na bandako ndenge ebimaka na banini papa nde mbe tomona ata mosu bakaka eyebima na bapompi na biso alors régide ezopasalaka mwa nini wana c'est-à-dire ye ayebi ye moko aza susu akopola alors régide ezo na ye bible nde omona atangi mwa verset ntango azoloba biso tomona elokwa neti mai ya propre nzoka nde aza susu ya kopola bazokontamine bapays atondi kini te ake mbandaka profesi ka ya lukuta menyango kuna alongwe mbandaka akoti uganda profesi ya lukuta kena oka kuna alongwe uganda akoti kenya amemika profesi ya lukuta kuna alongwe kenya akoti rwanda amemika bilo ya lukuta kuna alongwe rwanda akena états-unis amemika bilo ya lukuta kuna c'est-à-dire partout azotambola kana biloko na mabe alingi semence na ye wana ya mabe akontamine yango bapays homme de Dieu zonga epa nzambe tokomi na suka mokili ezokenda kosila alors ta nyonso oyo olekisi na nzambe koluka koperdre yango te ta nyonso olekisi na nzambe ya ba 30 ans de ministère 20 ans de ministère 25 ans de ministère 10 ans de ministère okobungisa yango te zonga epa ya nzambe ndeko na ngai pasteur évangéliste prophète apôtre zonga docteur zonga nzamba aza na posa na yo nayebi obandaka na nzamba solo nayebi okutanaka na nzamba solo nayebi osalelaki mpe nzamba solo ta mosu ezalaki bainfluence ta mosu mpo ozalaki séduit biso toteya nana bandimi combien alors nabanda koanvie ke okama ye na nga tobanda ye ne mosala esika mo akomi na 30 personnes akomi na 200 akomi na 500 mais 500 na ye azwi yango ndenge nini nayebi te alors nalobi te ke tu wana baokoma ebele baokomaka na bakisi te bao baza na bato baza na nzambe bazali mais le problème ezali koanvie te soki nzambe abenga yo luka nzambe wana ayesa église no monene luka mpo ozala na connaissance kolo apambola biso kolo apambola yo moto olandi biso paster kozala rigueur na ngai te koloba pe teke yaye azoteya bandimi te azoteyaka bapaster papa towana mosala monene kosala na temps de la fin oyo biso nde tosimbi charge église satan asatelemi satan azoluka banani oyo akenda mona moto alors nzambe abengi biso aresponsabiliza biso mosala ya monene ya kobotola satan bapa te ya komema bango epa tata alors so tozobunga eza malamu te yango na ye lokola ata na siffle lokola libitre nabeta ata prr na ntango asuka oyo ozwa conscience ya kocomprendre ke nabengamaka natika kipede natika magie natika misala molili natika biloko bokoko nabwaka biloko balatisi nga bapakoli ngai nazongela le vrai dieu parce que kala mingi te mwana na moto alingi koya kozwa biso tokee na lola kolo apambola biso tomonani mbala ya nsima kimia ya tata etikala mabota na bino alors chaîne na biso yango wana DDN News partager et puis s'abonner et ça malamu moyen ya malamu ya kosoutenir biso en dehors ya o molimo ekopesa kati na yo koleka kosabone na kopartager eza te alors so ozopartager osabone eza kitoko bato ozopartager ozoyesa mpe basabone eza mpe kitoko nzambe akoyeba te akoyeba kopambola yo nzambe akobosana baacte oyo okosala te alors kimia nzambe ezala numéro ya telefone na biso ezali 081 06 33 180 081 06 33 180 idée conseil eloko nyonso olingi olobela biso toza wana tokorépondre yo même oza na difficulté problème ezosenga prière en tout cas pesa biso sujet no tokobondela chaque vendredi tomataka na ngomba tokenda koluka elongi na nzambe na intendance alors tobandomemba sujet na yo tokobondela tokoyebi biso pete nini to nini me okokonstate ka nzambe alola avisite na likambo na yo alors nzambe apambola bino tobandi sika tozobandaka na bafaible moyen oyo molimo azokamba biso na yango na oyo bandeko bazoya mpona kosunga biso na yango soki message oyo etuti yo soki message oyo ekomeli yo olingi osoutenir biso numero yango atopesi kolo akozanga te kopambola yo olobi natinda ata kamera mpona bandeko oyo esa bien talaka condition place tozali totourne mo esika moko boye eka ya moke esika moko donc ya mawa bapesi biso ka mo esika moko tozosala
on a tindela bango ata bazwa te sika bien kola kopambola yo nasunga bango ata na machine po basalaka biloko na bango komonte kola kopambola yo donc nyonso koluka kocontribue mpo na mosala oyo nzambe akobosana te. Alors quant à nous tomonani mbala ya nsima na oyo etali les problématiques dans l'église des réveils d'aujourd'hui. Kimi ya tata etikala na mabota na bino. Bye bye.